Biso nionso tolukaka elongi ya papa roboye ye wana biso nionso tolukaka elongi ya papa roboye ye wana lelo tomoni yango lelo tomoni yango lelo tomoni yango akopupwama Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Henrietta azwi ba cadeaux. Kalombo apupwami lisusu kitoko ba corriger ye atika matumboli. Julia ee Julia, Julia alengisaka Julia, Julia ee Julia, Julia alengisaka Julia, Julia Armand Mokonzi, Janvier Mokonzi, en tout cas position bavandaki na equipe ya Junior Diazo en tout cas force de frappe ya makasi. Bon bandeko, ma Jackie ebongi ye azala marraine, omoni ndenge nini? Marraine ya Henrietta. Tolandaki na live awa oyo la baronne azosolola na Ariachou. Ntango basololi likambo ya Christelle Fernandez, oyo ngai nabengaka mingi Christelle misuni misuni, mpo mpenza aza na misuni. Quel misuni! Alors Carine Mokonzi alobaki azalaki marraine ya mwana balongoli ye. Bandeko, ngai nakanisaki yango eza blague, ti lelo oyo nazokanisa yango eza blague. Bandeko, Henrietta mpo bazwile marraine bakokozwela ye kaka bongo te, ata moto yango aza pire la baronne ata moto yango azali mwana ya mama Charlotte to mwana ya papa Mokonzi, ata moto yango azali mwana ya mama Olangi, marraine bazwaka ye bizwela te, mpo marraine ya mwana eleki kilo. Mpo soki ozweli ye bizwela en tout cas mwana ako regretter mokolo akokola. Mpo mwana ntango abotami sika ozoloba ah marraine no yeyo, marraine aye azoseka mpe ayambi marraine, baza na marraine. Sikoyo ntango mwana akomaka na 12 ans azotuna marraine na ye, marraine akoma okipe. Sikoyo na ecole, na eglise, baninga na ye ya 12 ans bazobeta lisolo ya marraine. Soki marraine atika mokili oyo, ça se comprend, mwana pe ako comprendre. Akozala na mawa makoloba ah marraine na ngai atika mokili. Mais sikoyo soki marraine babebana na mama, oh oh oh, nalobi te Christelle Fernandez bakobebana na la baronne. Mais Christelle Fernandez ata yo moko obangaki te eh! Imagine ngai ko bakoloba na nga papa robot yo kozala parrain ya mwana ya Nadine Mukendi, nakokweya kao pa. Nakokweya te na esengo, nakokweya bolukeli mwana makambo. Nga parrain, parrain nini? Nga nakozaka parrain rando. Parrain ya mwana, ah! Nakomona bolingi mwana wana te, boya kotia nga parrain. Non. Siko marraine bazwaki Christelle Fernandez ye mpe andimi na ye. Esuki kutu wana te, totala kaka mbala moko Ariachou ba invitaki bango na papa Mike baya na baby sitting, bandimi. Sima papa Mike atali agenda boye amoni baza na feti mosusu na Paris, alors baye te. Asengi mpe excuse. Carine mpe andimi excuse wana, alobi kobosana ba cadeau te. Ariachou alobi te, wana mpenza ekoya na cadeau ya mwana ntango akobotama. Mais eloko nalingi nalobela bino, Ariachou ntango Carine alobi alongoli Christelle Fernandez, Christelle misuni misuni, marraine ya Henrietta. Ariachou abeta si shita sima, alobi tiano ngai. Bandeko na Ariachou azobanga risque te na bebe sitting aye te apesi raison na ye eza pe valable asengi pe excuse siko imagine soir journée wana eyalaki ya Henrietta, feti ya Henrietta nanu kutu abotami te mais ba change agenda bandimaki bakoya mais baponi feti ya Paris ya France oyo ya France yango mpe bake na bango te mais azosenga akoma marraine na ndenge nini hein? Na modèle nini? Baby sitting aye te, aye te mpo azalaki embete non, ba changer programme mpo bamoni na agenda baki na programme mosusu ya kokende feti na France. Sikoyo aye te, azosenga koma sikoyo marraine ya mwana wana kaka, me ekosimba te, ekosimba te mpo kozala marraine ya mwana nayebi te. Bon, nayebi te soki kote mosusu bozwila yango ndenge nini, nayebi vraiment te. Nga nayebi kozala marraine ya mwana eza mokumba, eza kaka neti oza mama na ye, neti kutu te moza mama ya mibale. Donc ndenge bapusaka avion ko, toza na pilote na copilote. Soki pilote alali, copilote azopusa. Soki apusi mabe, avion ekweyi. Elakisi boye, soki la baronne alobi nake na Japon, tozokende na ekapere ba petit, tolingi tokende na Tokyo, tosakana tobina, Henrietta fo atikala moto ya liboso akobule mama Charlotte te, akobule marraine na ye. Sikoyo fo ozala marraine, marraine nourrice te, mais marraine oyo mwana wana aza neti mwana abimi na libumu na yo. Okozala na ba sentiment makasi na mwana wana a partir aza na libumu. Siko Ariachou bayaki te, raison bapesi eza pe valable, eya mabe te, mais mpo nakoma marraine non. Christelle misuni misuni non. Ma Jackie ah oui Ma Jackie Poes ye oui akokoma marraine mais nde ye moko fo alinga mpo eza pe te soki aza na amour makasi na la baronne, aza na amour makasi na Henrietta, ale toloba Ma Jackie okomi marraine? Non. Bakoko proposer mais faut andima, faut alinga. Mais ma Jackie oui. Ata na age na ye aza nango akozala marraine. Akozala na marraine ya Henrietta ti Henrietta pa okoma na 18 ans. Pe Henrietta akozala desi te azala na marraine lokola ma Jackie. Na 12 ans abanda obeta lisolo na classe na baninga na ye, moi avec ma marraine tokendaki na Euro Disney, tokendaki New York, tokendaki na Kilimanjaro. Soki mpe bavoyage te akobeta kaka bakenda kotambola na kati ya Belgique, me na matonge te na babisika moko boye, ou bien marraine na ye apesaki bakado to amemaki na McDo, to marraine na ye alingaka alela te. Do mwana ndenge bando beta lisolo na kati ya classe na baninga na ye, bango to bando loba ah, toi aussi olekisa na marraine na yo, beta pe ya mama na papa ko. Marraine yango ayaka na Belgique, biso toza na Suisse awa. Parce que Henrietta bando melisa bango soyi soki marraine ali ma Jackie Powes. Bon, nayebi ke Christelle Fernandez, Ariachou balingaka Karine Mokonzi, balingaka pe Henrietta, me ngai nazolobela kimarene mpo nakosa bino te. Na milie ba Congolais ba marraine ebele, nazoloba moke te, me ebele babebana na ba mama ya bana oyo bango bazala marraine. Ba marraine mosusu kutu babeta ba mama mosinzo eh? Ah, ki marraine oyo eh? Te, makambo ya Henriette ezokende zero faute. Nzokande la baronne Karine Mokonzi alinga kotisa bi Christelle Fernandez marraine, Christelle misuni misuni marraine. Non, non, niet. Marraine eyali charge moko ya monene kilo. Eza ba marraine te ya ba marie. O nga tozobala na marraine na ngai yeyo. Non. Si bokula, bokola bino, bokuba, bobima misisa. Soki ozobala ozwi marraine, okozwa oyo nyonso olingi, aza kaka marraine. Me mwana ntango abotami azomona bato bayaka, amonaka bango kaka na bilongi, mpo mwana atalaka bato mpo na kotala te mpo oza na dikoche to oza na elongi moko ezobangisa ye. Non, mwana akoki kotala ye azoseka, yo olobi e mwana yango alingi ngai, makila etutani. Non, elongi na yo nde etindi asekisa yo. Mosusu akoki koya atali ye boye, mwana agangi deja, aleli, bolobi e wana kutu soki akoti kaka na ndako mwana kutu alelaka kaka fo azala na milimo mabe. Eza bongo te, eza mwana aobserve na mbala liboso. Sikoyo tia bato yango nde bamesana na mwana, omona mwana ndenge aponaka. Akoki kopona na ye oyo asekaki nde liboso, to akoki kochange aponi na ye oyo alelelaki, oyo alelaki abangisaki ye, bakomi bakamarade na ndenge akosakana te. Mpo mwana aobservaka, mwana amonaka, ata ye azoloba français bino bozosolola na kingwande, azoobserve bino kaka, azokomprendre na masolo na bino. Sikoyo mwana azokola, atunaka ne mpe alobaka eloko te. Ntango koloba ndenge mare na ye akimi ake bakei, mare na ye Bakei. Marraine na ye azoboya. Resultat mwana bando pesa yango na 12 ans. Na 11 ans, 12 ans. Age oyo toyokaka na Biblia batangelaka biso oyo Nkolo Yesu Masiya abimaki na ndako ake kokutana na basala Nzambe mpe mama na ye alandaki ye. Ayaki na 12 ans, mama abangaki, alors Yesu alobaki na ye meme age wana bana olobi na likambo ayoki ayoki ye mpe akomotuna. Nayebi bino ba mama na ba papa mingi soki mwana akomotuna na 12 ans bolobi yo ozotuna nani makambo wana, yo ozoloba na nani, kende kuna, yo ata okomi na 18 okozala kaka mwana. Mais eza age moko bino moko botanga yango na Biblia. Nkolo Yesu Masiya azalaki na nzoto ya moto, alaki mpe mwana na 12 ans. Bana nyonso ya 12 ans batunaka, balobaka, bakomosala ba reglement, bakalikila makambo eleka, ba inventaire. Sikoyo ntango wana akobetelo lisolo ya marraine, akotuna marraine, babanda osolola place okoyeba mwana na marraine, mwana amonaka marraine na ye ndenge nini, amonaka marraine na ye ndenge nini. Sikoyo ekokende ntina ba 14 ans, ba 16 ans. 16 ans sikoyo mwana akomi kolashe marraine, abanda ozala na marraine, abanda ozala mpe na mama, makomi olashe makambo mosusu akomi olinga te mpo akomi mokolo. Orie bino bolukaka ye, ye moto abanda oluka bino sikoyo. Sikoyo fo ozala marraine mpenza oyo mwana azomono kaka neti mama na ye. Soki akomi oluka yo te, elakisi ozali bon, ye moko akoloba. Ngai nakoloba na place na bango te, mpo ba marraine mosusu baotala nga, bazozela naloba. Ngai mpe mwana oyo nali marraine ne aya kotala nga, so tatuna nga mpe ata eloko te, nakoloba te, kende kotuna ye yo moko. Ndenge asalaka na yo, ntango mosusu basala yango na mama na ye. Soki asala yango na mama na ye te, alors nakoloba rien. Sepela kaka na ba bon moment oyo bopasa. Henriette te, natika ya Henriette awa. IVK, Yvette Kalombo alukaki makambo, bapupoli ye, basukoli ye, voire même na Armand Mokonzi alobaka te, malobi mwa ndambu, parce que c'est trop. Soki Armand Mokonzi alobi, parce que c'est trop, abanda kotake, kotumbola, kotonga Carine, kofunda tina famille avant même internet. Sikoyo Armand Mokonzi azala wana mpo na koobserve, kotalaka ye ndenge kaka nalobi sikoyo likambo ya marraine na mwana na ye. Sikoyo Armand Mokonzi mpe banda azala mineur amonaka makambo nyonso ya mabe na kisongisongi na koya kokosela Carine makambo Yvette Kalombo aza kosala, baza kotiele mpe kiti lokola akomaki songisongi moko akosakana te, voire meme mokolo mosusu babosani batieli ye kiti ya papa mokonzi. Heureusement papa mokonzi azalaki te, mpo kaka na kisongisongi na ye yango wana Armand abosanaki makambo wana, mpo Carine modèle alingaka Yvette Kalombo na modèle bayalaki Armand loba na Carine Mokonzi, tala makambo eleka maleka eleka. Carine azoloba kaka bon, Armand fo ayokela kaka yaya na ye atia na se. Mais Yvette yango oyo Armand Mokonzi atia makambo na se, kontinuaka makambo matumboli matumboli. Armand alobaka kaka te. Kaka na emission moko alobaki bato mosusu vraiment na nsima Carine bakozonga te, asukaki wana. Mais bino moko bomoni Yvette Kalombo moto akipe aza te, kamata koma commentaire, tinda moto atya commentaire. Sikoyo aswana na commentaire yango akosa ba chinois ala bando take Carine. Alors Armand akoki te, yango amati mongongo mwa moke. Mais atiki wana alobi atindi sikoyo Janvier apupula, abakisa kopupula, abakisa dose. Sikoyo Janvier aza wana, aza pembeni na Julia, aya wana su pembeni. Julia boyebi ye, nayemba na mwa moke mpo ntango nayokaka nkombo ya Julia esengaka mwa kobina koyemba. Julia ee eh, Julia Julia ningisaka Julia Julia eh, Julia Julia ningisaka Julia Julia ee eh, Julia Julia ningisaka Julia Julia Nadine Mukendi Nadine Mukendi ye bisika aza wana azali ya kolenda ya kobombe azobanga eloko te aza wana mpo na koniefula na beaute na mayele na lopoto mpe na makofi oui bobanga bataille na bango wana te Julie aza na taille athlète boyebi taille athlète no eza taille mannequin te bobosana te taille mannequin ezalaka ezalaka okozala na yo ndenge bomonaka bamaneke bikeke oyo batya na magasin na bamaneke oyo badefilaka me botala mpenza maneke mingi oyo batiaka ya bikeko na magasin wana taille maneke sikoyo taille athlète ezalaka na mwa moto aza ya kokonda me ezalaka na mwa bacourbure moko boye bamaneke mosusu mpe baya na courbure me kimaneke ekipaka te ata ozanga courbure ata na nsima ezali lokola ndeko na biso alobaka chacos ezanga bakaye problème eza te me na taille athlète nsima fo ezala ata moke na bakaye boyebi athlète no botala baathlète oyo bakimaka mbango baathlète oyo babetaka tennis botala basportif wana tu basi ya basi baathlète bomonaka bango no baza na bacourbure baza na baforme botala baoyo basalaka nage bazo nage botala baoyo bakimaka mbangu bocomprendre wana taille athlète eza taille moko ya elengi nasukisi wana napesi xbox mbote omoni na depasse te xbox na ngai na depasse ah, nayemba julia e eh, julia julia alengisaka julia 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 alengisaka julia awa julia alengisaka boye ye te moto atinda ndeko na biso mosusu akende kosala na japon na kompani ya ba akende sala na kompani ya ba voiture nakoloba nkombo te oh ba voiture eza ebele na japon toza na ba mazda ba toyota ba suzuki ndenge wana te ah. ye mpe te moto alongola bakombo ya moto apirate nkombo ya karine alongola yango ye mpe te moto alongola autorité bon eloko ya bien so balongoli yo bakombo wana batiki yo na original na yo ata eza nango na griffe ya makasi te mais soki batiki yo na bakombo neti linda oh kombo nini wana na ngai naloba julia ou bien linda bon na saute ayaya janvier mokonzi azobeta nazomona nazo depasse ou bien ndenge nini eh. Soki mpe makambo ezangi ebongi na tika o oh, bilobela oyo mpe ememisaka ngambo. Fernandez Christelle misuni misuni marraine ya Henrietta Ariachou abeta si shita nsima alobi tiano ngai bandeko na Ariachou azobanga risque te na bebe sitting aye te apesi raison na ye eza mpe valable asengi mpe skis siko imagine soir journée wana eyalaki ya Henrietta feti ya Henrietta nanu kutu abotami te mais bachange agenda bandimaki bakoya me baponi feti ya Paris ya France oyo ya France yango mpe bake na bango te me azosenga akoma marraine na ndenge nini hein? Na modèle nini? Baby sitting aye te. Aye te mpo azalaki embete non. Ba changer programme mpo bamoni na agenda baki na programme mosusu ya kokende feti na France. Sikoyo aye te azosenga koma sikoyo marraine ya mwana wana kaka. Mais ekosimba te. Ekosimba te mpo kozala marraine ya mwana nayebi te bon nayebi te soki kote mosusu bozwila yango ndenge nini nayebi vraiment te ngai nayebi kozala marraine ya mwana eza mokumba eza kaka neti oza mama na ye neti kutu te moza mama ya mibale donc ndenge bapusaka avion ko toza na pilote na copilote soki pilote alali copilote azopusa soki apusi mabe avion ekwei elakisi boye soki la baronne alobi nake na japon tozokende na ekapere bapeti tolingi tokende na tokyo tosakana tobina henrietta fo atikala moto ya liboso akobule mama charlotte te akobule marraine na ye sikoyo fo ozala marraine marraine nouriste te me marraine oyo mwana wana aza neti mwana abimi na libumu na yo okozala na basentiment makasi na mwana wana a partir aza na libumu siko ariashu bayaki te raison bapesi eza mpe valable eya mabe te me mpo nakoma marraine non christelle misuni misuni non ma jackie ah oui ma jackie poes ye oui akokoma marraine me nde ye moko fo alinga mpo eza mpe te soki aza na mour makasi na la baronne aza na mour makasi na henrietta ale toloba ma jackie okomi marraine non bakoko propose me fo andima fo alinga me ma jackie oui ata na age na ye aza nango akozala marraine akozala na marraine ya henrietta ti henrietta mpe akokoma na 18 ans mpe henrietta akozala desi te azala na marraine lokola ma jackie na 12 ans abanda obeta lisolo na classe na baninga na ye moi avec ma marraine tokendaki na Euro Disney tokendaki New York tokendaki na Kilimanjaro soki mpe bavoyage te akobeta kaka bakenda kotambola na kati ya Belgique me na matonge te na babisika moko boye ou bien marraine na ye apesaki bakado to amemaki na macdo to marraine na ye alingaka alela te. Donc mwana ndenge bando beta lisolo na kati ya classe na baninga na ye, bango to bando loba, ah, toi aussi olekisa na marraine na yo, beta pe ya mama na papa ko. Marraine yango ayaka na Belgique, biso toza na Suisse awa. Parce que Henrietta bando melisa bango soyi soki marraine ali ma Jackie Powes. Bon, nayebi ke Christelle Fernandez, Ariachou balingaka Carine Mokonzi, balingaka mpe Henrietta, me ngai nazolobela kimarene mpo nakosa bino te. Na milie ba Congolais ba marraine ebele, nazoloba moke te, me ebele babebana na bamama ya bana oyo bango bazala marraine. Ba marraine mosusu kutu babeta bamama mosinzo, eh? Ah, ki marraine oyo, eh? Te, makambo ya Henriette ezokende zero faute. Nzokande la baronne Carine Mokonzi alinga kotisa bi Christelle Fernandez marraine, Christelle misuni misuni marraine, non non niet. Marraine eyali charge moko ya monene kilo. Eza ba marraine te ya ba marie. O nga tozobala na marraine na ngai yeyo. Non. Si bokula, bokola bino, bokuba, bobima misisa. Soki ozobala ozwi marraine, okozwa oyo nyonso olingi, aza kaka marraine. Me mwana ntango abotami azomona bato bayaka, amonaka bango kaka na bilongi, mpo mwana atalaka bato mpo na kotala te mpo oza na dikoshi to oza na elongi moko ezobangisa ye. Non, mwana akoki kotala ye azoseka, yo olobi e mwana yango alingi ngai, makila etutani. Non, elongi na yo nde etindi asekisa yo. Mosusu akoki koya atali ye boye, mwana agangi deja, aleli, bolobi e wana kutu soki akoti kaka na ndako, mwana kutu alelaka kaka, faza na milimo mabe. Eza bongo te, eza mwana aobserve na mbala liboso. Sikoyo tia bato yango nde bamesana na mwana, omona mwana ndenge aponaka. Akokopona na ye oyo asekaki nde liboso, to akokochange aponi na ye oyo alelelaki, oyo alelaki abangisaki ye, bakomi bakamarade na ndenge akosakana te. Mpo mwana aobservaka, mwana amonaka, ata ye azoloba français, bino bozosolola na kingwande, azoobserve bino kaka, azokomprendre na masolo na bino. Sikoyo mwana azokola, atunaka ne mpe alobaka eloko te. Ntango koloba ndenge mare na ye akimi ake, bakei mare na ye, bakei mare na ye, azoboya. Resultat, mwana bando opesa yango na 12 ans, na 11 ans, 12 ans, age oyo toyokaka na Biblia batangelaka biso, oyo Nkolo Yesu Masiya abimaki na ndako ake kokutana na basala Nzambe, mpe mama na ye alandaki ye. Ayaki na 12 ans, mama abangaki, alors Yesu alobaki na ye meme age wana, bana olobi na likambo ayoki, ayoki ye mpe akomotuna. Nayebi bino bamama na bapapa mingi, soki mwana akomotuna na 12 ans, bolobi yo ozotuna nani makambo wana, yo ozoloba na nani, kende kuna, yo ata okomi na 18 okozala kaka mwana. Mais eza age moko bino moko botanga yango na Biblia. Nkolo Yesu Masiya azalaki na nzoto ya moto, alaki mpe mwana na 12 ans. Bana nyonso ya 12 ans batunaka, balobaka, bakomosala ba reglement, bakalikila makambo eleka, ba inventaire. Sikoyo ntango wana akobetelo lisolo ya marraine, akotuna marraine, babanda osolola place okoyeba mwana na marraine, mwana amonaka marraine na ye ndenge nini, amonaka marraine na ye ndenge nini. Sikoyo ekokende ntina ba 14 ans, ba 16 ans, 16 ans sikoyo mwana akomi kolashe marraine, abanda ozala na marraine, abanda ozala mpe na mama, makomi olashe makambo mosusu akomi olinga te mpo akomi mokolo. Orie bino bolukaka ye, ye moto abanda oluka bino sikoyo. Sikoyo fo ozala marraine mpenza oyo mwana azomono kaka neti mama na ye. Soki akomi oluka yo te, elakisi ozali bon. Ye moko akoloba, ngai nakoloba na place na bango te, mpo ba marraine mosusu baotala nga, bazozela naloba. Ngai mpe mwana oyo nali marraine ne aya kotala nga, susu tatuna nga mpe ata eloko te, nakoloba te, kende kotuna ye yo moko. Ndenge asalaka na yo, ntango mosusu basala yango na mama na ye. Soki asala yango na mama na ye te, alors nakoloba rien. Sepela kaka na ba bon moment oyo bopasa. Henriette te, natika ya Henriette awa. IVK, Yvette Kalombo alukaki makambo, bapupoli ye, basukoli ye, voire même na Armand Mokonzi alobaka te, malobi mwa ndambu, parce que c'est trop. Soki Armand Mokonzi alobi, parce que c'est trop, abanda kotake, kotumbola, kotonga Karine, kofunda tina famille avant même internet. Sikoyo Armand Mokonzi azala wana mpo na koobserve, kotalaka ye ndenge kaka nalobi sikoyo likambo ya marraine na mwana na ye. Sikoyo Armand Mokonzi mpe banda azala minere, amonaka makambo nyonso ya mabe na kisongisongi na koya kokosela Karine makambo Yvette Kalombo aza kosala. Baza kotiele mpe kiti lokola akomaki songisongi moko akosakana te, voire même mokolo mosusu babosani batieli ye kiti ya papa mokonzi. Heureusement papa mokonzi azalaki te, mpo kaka na kisongisongi na ye. Yango wana Armand abosanaki makambo wana, mpo Karine modèle alingaka Yvette Kalombo na modèle bayalaki. Armand loba na Karine Mokonzi, tala makambo eleka eleka. Karine azoloba kaka bon, Armand fo ayokela kaka yaya na ye atia na se. Mais Yvette yango oyo Armand Mokonzi atia makambo na se, kontinuaka makambo matumboli matumboli. Armand alobaka kaka te, kaka na emission moko alobaki bato mosusu vraiment na nsima Karine bakozonga te, asukaki wana. Me bino moko bomoni Yvette Kalombo moto akipe aza te, kamata koma commentaire, tinda moto atya commentaire. Sikoyo aswana na commentaire yango, akosa ba chinois ala bando take Karine. Alors Armand akoki te, yango amati mongongo mwa moke, me atiki wana, alobi atindi sikoyo Janvier apupula, abakisa kopupula, abakisa dose. Sikoyo Janvier aza wana, aza pembeni na Julia, aya wana su pembeni Julia, boyebi ye, nayemba na mwa moke mpo ntango nayokaka komba Julia esengaka mwa kobina koyemba Julia e Julia, Julia ningisaka Julia, Julia Julia, Julia ningisaka Julia, Julia e Julia. Julia aningisaka Julia. Julia Nadine Mukendi. Nadine Mukendi ye bisika aza wana azali ya kolenda ya kobombe azobanga eloko te aza wana mpo na koniefula na bote na mayele na lopoto mpe na makofi oui bobanga bataille na bango wana te julie aza na taille athlète boyebi taille athlète no eza taille mannequin te bobosana te taille mannequin ezalaka ezalaka okozala na yo ndenge kaka bomonaka bamaneke bikeke oyo batya na magasin na bamaneke oyo badefilaka me botala mpenza maneke mingi oyo batiaka ya bikeko na magasin wana tai maneke sikoyo tai athlète ezalaka na mwa moto aza ya kokonda me ezalaka na mwa bacourbure moko boye bamaneke mosusu mpe baya na courbure me kimaneke ekipaka te ata ozanga courbure ata na nsima ezali lokola ndeko na biso alobaka chacos ezanga bakaye problème eza te me na taille athlète nsima fo ezala ata moke na bakaye boyebi athlète no botala baathlète oyo bakimaka mbango baathlète oyo babetaka tennis botala basportif wana tu basi ya basi baathlète bomonaka bango no baza na bacourbure baza na baforme botala baoyo basalaka nage bazo nage botala baoyo bakimaka mbangu bo comprendre wana taille athlète eza taille moko ya elengi nasukisi wana napesi xbox mbote omoni na depasse te xbox na ngai na depasse Ah, nayemba Julia e eh, Julia Julia alengisaka Julia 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 alengisaka Julia awa Julia alengisaka boye ye te moto atinda ndeko na biso mosusu akende kosala na Japon na kompani ya ba akende sala na kompani ya ba voiture nakoloba nkombo te oh ba voiture eza ebele na japon toza na ba mazda ba toyota ba suzuki ndenge wana te ah. ye mpe te moto alongola bakombo ya ba moto apirate kombo ya karine alongola yango ye mpe te moto alongola autorité bon eloko ya bien so balongoli yo bakombo wana batiki yo na original na yo ata eza nango na griffe ya makasi te mais soki batiki yo na bakombo neti linda oh kombo nini wana na ngai naloba julia ou bien linda bon na saute ayaya janvier mokonzi azobeta nazomona nazo depasse ou bien ndenge nini eh soki mpe makambo ezangi ebongi na tika o oh, bilobela oyo mpe ememisaka ngambo Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.